papa Mesunda o akufi azalaki mwana na biso mwana koko na biso ya mobali mutu atika bango babotami na mobali biso tobotami na basi. Alors biso to remplacer lokola batata ba age na bango ane sila biso to remplacer batata ngai komo na nga Banzuzi Celestin komba Banzuzi bapesanga eza kombo ya papa ya Germain wa uti ko kufa donc biso to sali ba remplacer batata na ye et lobby soki nzoto bimi bazoke no kokunda ye na mabele na biso sika bakundaka biso sika tata na ye bakunda ye na batata mwasi na ye lobby bakolonga bakeno kokunde pe na place wana na mboka Fumvu. Papa Germain tango azalaki en vie à tout moment tobano sala na ngai tobana ko sister tobano solana à tout moment alobaki na ngai alaksa ayebisa ngai deux places ba ko kunda yi faut pas que no kunda esika bakunda tata na ye soki kuna te soki lingomba e ko permettre ye ke bakunda ye na nkamba akuna me na nkamba wana alaki avi na ye yango wana biso tosa pona likambo wana na tunia mutuna me na mukolo wana soki possibilité zata lobi na bota possibilité komona na yo ozala comme témoin ya likambo wana kinzonje sali bukoko ici la kate donc biso batata tolingi tokunda mwana na biso yangwana photo kende to se présenter esika nini oto koki nzamba pesi biso yangwana tozolinga to ino présenter na famille tokunda mwana na biso. Nanga kina kefa Mbuta Germain ekyalanda watutela binsamu bika bifuide di mwane to watutela masa watufuandisa lafudie to bawonso wawasala buna beto katogana mfutoko yakutela fono kadi ambuko tufingila kitulungana ibana bososa kitibo situation waunti hangu ifwe 2000 tusidia bon tuna 2000 ngeye watutela masa twakota mumfinda kama ndau kilo kanchimwa mwandila ide million betompe tulutela mase lwakota mumfinda kama ndau kilo kanchimwa mwandila kadi meme tufuendi katulindi bakari akatima idina fo nani bina tukatudi bya banda kasa tata bobo nanga tomenezaya beto tumase tomenezaya mpazi zinaga tadi hadi mwana nkuba ufuendi utusisidi donc pasi mata kutuanga me du follow isamo beto ba wonso tumuini fo bonso butusila vunga twakifidi didio afa kadidina dikalanga dikotanga munitu ya mwana vunga dentete da tata danso le famille on bafitisila kanti vunga de beto twafidi dia udeja nanga famille ze anantanda vunga Pambuta babu kyari machamfuisa nanga lutomena mona bimbefu bina yetu gabe maladi mbakulu ya mpasi kima tusile na Zulu 100,000 tusidi tuyabigidi bambuta babuzika wafwa zika bamoya donc toto kwenda butuloye jamfule inokene ikiele imonta mwiso kechami munosedi mundu pe uko nini mwana tomba mukunzaya tuki yeah juzikina bamana kuyidikila ngende za wonto bakutela binsamu bakuvuandisa bakulambila kinzu kyako kadi wakanga nkombo tubilanga yo saki kadi ate umpamba kumana mawonto mbungu muntanda mwaketika kamwako tomona mpevo kemono ikutelevuandao biku kubituka kakanga ekuyi ndendi kwako kemono ngeta kukuma kanchi yakutela masa tata telama
kota mumpinda mondila kama ndau kilako bunangeye watavu bakulomba benzila mawonzo mamana vangama bosi mone ya teolomo yale muvanga kwami diambu de dinene usango wankente vo wabakala buna unu nsilu mfuka defra yeu butelevu ngempe monotomba musakusisa ntoto tuki bien nkandanti kumweniko entsibo yitomen embula inokene ikiele misiri yakuma uketika amoko debe kono dia kutata banzuzi inzenze muno nzuzi jambo badia iketi ateka bemangasa entu bayandi fuma dia iketi tonda iketi katonda ko dile modia wila kwandika kanga oui wankudisa wandelisa kalendele ngamuno nkugu dile mukunkudila kwandika kanga moma onze tonda ye yefyauka ebutusiri kaka Comment Tata 100 000 plus 2 000 Oyo dia lutela masu la vous dia lutela masu Nga eza Charles Dienga nabutami na Maluku nakoli na Maluku awa toyeze papa oyo abokolaki biso na Maluku bon lelo nzambe adengi ye que son âme représenté ekolobela yo nini atikelaki papa moko totikelaki na ye na Maluku awa ezolobela nini liwa na ye bon liwa moma eza pasi séparation ezala toujours pasi liwa na ye na baage oyo akomi nango vraiment na koloba ke nzambe abateli ye toyebi te biso baoso tokóma na baage wana toyebi te vraiment liwa na ye eza pasi me eza esengo vi age oyo akomi nango na Maluku wana namonaki na bamapango mibale misatu mine te ezalaki de temps à autre na lopango na ye na mwasi na ye lobande soki makambo eza na balabala akokoma koassiste avandi tout ça discussion te eloko moko te tout ça vraiment bon vraiment qui se repose en paix côté éducation ya bana vraiment a réussi une éducation ya bana na ye po a raté éducation ya bana na ye te en bref donc a raté te tikalaki kaka ye monima na kati ya Maluku awa na age oyo yake nango biso oyo tozolanda nsima me nzambe kaka nde moto akoyeba vraiment nzambe abomba ye na esika ya malamu na ngambo ya bino bagermain mapango mpe etikali kaka misato na bakisi eloko mosusu ya bagermain ya bamarcel zwa marcel ya bango na bavie kimbondo esili mpe bon na ngambo ya biso kuna etikali kaka binda epa na biso ndambo epa bavie bon donc nde mapango ezotekama ndenge mpe bapapa bazokende na Maluku batikali kaka okoya kotuna o tata lupango azalaka te tata lupango akufa
etikali ka ba mama lupango finalement ba mama lupango batikali bazana mibali te donc vraiment ça mais tozana esengo po Serif a conquis 90 ans d'âge donc il faut tout se payer là nezinga boy sentiment mais on a reçu la kuna bakoyoka Papa Germain on a ngai tango babi que nzambe na likolo ya se azali tata ndenge Papa Germain azalaki pour ngai Papa Germain a yebi bo mwana na ngai depuis Bandal un jeune pharmacien na lopango na ye centre médical qui on a baninga msuna tanga kombote po base batika biso nazali ko garder souvenir monene pona ye parce que batolo aki ko pesa ngai nazali ko garder jalousement et puis nazali ko léguer en pe na bana na bakoko mususu naza na bango nazali na grand regret na ndenge za kotika biso parce que toki susu na besoin na ye mais toloba nini yali mokano wa nzambe nzambe alobi na kopesa pe na kokamata ye asali bambula oyo ye biso pe eloko tokosambela ke tosala makasi nzambe abomba biso totosa bakulutu nkola na baleki na bana po biso pe tokokisa mbula wana un jour témoignage on a kosala mwana mosusu toleki mosusu pe asala yango na kwa ko bakisa maka mosusu mais oyo baleki liboso base balobi mingi le seul monument bien que bango balobaki na maluku mais tokamata obanda dima ti kabambare le seul papa il y a 90 ans mingi batiki biso ba papa ileka ba papa mowana ba papa monama ebele moya kotanga bakombo ya litepo ba ebele musu totiel ka bana na bana toko sala makasi poto remplacer bango donc charge oyo biso le tozotikala na yango et ali poto yoka imate ya na ye soto yoka ki ngote ko sala pasi mingi eloko nini toko ko sala poto kokisa ba nombre ya année au papa sali na se ya mokilo Sokokena makomi à Bible zolo banabiso les plus robustes mourra à 80 ans mais papa sali plus encore ndenge Bible lobaki eza tam nene ya ko tonda nzambe pe ya ko yembela ye mais eloko eza malamu na biso to luka to yeba nini papa bande ko sala po akokisa nombre ya bane na se ya mokili oyo oyo biso toko participer kaka na matanga pona kotala kaka matanga te komona ka événement ezosala te mais tozwa leçon nini tokoki kosala secret wana ezalaki nini bien ke ye aza te so tozongi na bible ezoloba na biso ke bokosalela ngai nzambe na kopambola mapa na bino ya kolia mpe na kopesa pambola mai na bino ya komela na kolongola maladi katikati na bomoi na bino so tokiti na se alobi okokokisa mikolo ya mbula na yo na se ya mokili oyo lokola papa asalelaki nzambe yango ya kokisi bilaka ya nzambe mpo na biso bana nzambe ezaka kotonda nzambe koyembela nzambe po accomplissement ya liloba ya nzambe ekokisami epai ya papa na biso mpo na ngai papa Germain azalaki mpenza papa mpo na ngai donc soki lelo parmi basage bazobenga biso bapetit sage grâce à sagesse oyo tozwaki na pembeni na ye à tout moment towandaki kozala soki kofanda 1 heure de temps de 50 minutes ya conseil alors baconseil wana ntango tonomona on dirait c'est rien mais lelo toza koaplike oyo tozwaka pai na ye vraiment bamikolo mpe bakomi na posa na biso ke te benga ye ntango tozalaka na bapromese tozali na ye abimisa makambo malamu grâce ya baconnaissance oyo tozwaka pai ya papa vraiment nazali na mawa mais lokola ntango yango esekoki mpo na ye asali akoka kosala tika molimo na ye pema na kimia tokoakompagne ti kuna na fumfu tokokende kokoma tomona esika uta. C'est vraiment avec beaucoup d'émotion que nazwa maloba mpona papa wana azali mpenza mpona biso papa kobanda bane 74, 75 dans la bande comme on a papa. Pour bon, on a 72. Ogi, Vicky, Papi, Nangamo, Marcel, Landou, Bissonius, d'autant à la Saint-Pierre. Basala que Bisso
tozala lelo ndenge tozali na éducation bapesi biso na morale bapesi biso na savoir vivre na bato bapesi biso epa na biso totikali na ebele oyo mpe tokoki kotransmettre epai ya bato mosusu mawa ezaka mpo tomonana te mais c'est une fierté pour nous kozala na papa ya lolenge oyo. J'ai encore une bonne mémoire tant nazokende obala toyebi biso misato ngai Pierre Ogi toyomona papa ngai azokende obala boyebi réponse apesa biso biso toyei kozoya kotika biso habité mes enfants tels que vous êtes là naza sur na bino bokosola na babokino na bino bino moko aloba la biso ndenge wana odi tokosi na voiture odi na volant ngala Pierre na sima toketi la belle famille nanga tosolola mpe toyo osali rapport abino aloba na bino nini mpo nayebi bacapacité oyo boza na yango. Souvenir mingi totieli c'était le seul monument où tozalaki nango référence ekomelo wa nzete na biso epai toya ozwaka mwa malili toya ovandaka na pembeni na ye po so totali na awa 99 epai papa Germain na 100 epai azwa u misère yesa kenda kala soki tozongi awa na nsima na 102 epai Henri Kandolo esa kenda tokati na 101 epai ya Kikokoso mama Mabaya esa kenda tokati na 103 epai ya Gérard Mavuba esa kenda na 104 epai ya Thérèse Moto esa kenda na 106 epai ya Charles Meya esa kenda ce totali na 108 Louis Lubamba Sheriff Moussa azalaka kuna esa kenda tokati na ngambu wala bato asika toyiba ngote apa mère Mombombo azalaka wana papa Matutu azalaka wana bango bato akala totanga bato akala bato asika toyibi bino penza te bon ndenge pe ndeko alobaki kobanda na 99 tina 110 3 parcelles kaka etikala ya kala 3 parcelles apesa lotali bien baparents oyo bazalaki na rigueur côté éducation pour na bana la bango donc maluku 99 eza mobimba etekama te maluku 104 etekama te maluku 106 108 epai ya papa Louis Lubamba pe eza mobimba donc epai ya papa Germain etekami te epai ya Thérèse Moto etekami te epai ya Louis Lubamba pe etekami te omoni avantage ya kozala baparents oyo baza koserre bali bana bazala bien bazala modèle na kati ya société.
Papa Germain Miasunda Banzuzi, la voix d'Isaïr de Robengae, Ali Papa Païna Bisso, parce que Bisso est membre du groupe théâtral qui mangiste, j'étais qui. Vous avez créé la Papa Diangenda le 24 décembre, officiellement le 25 décembre 59. Mais juste, Tango le groupe Bimaki, il y a 28 personnes. Alors, on a 28 personnes, on a 20 papas, on a 8 mamans. Tant que Bimi, Papa Diangenda, le 24, le 25, on a les Rwanda. Ndenge lingomba ibena libanda l'église mais c'est ibena libanda tibinga ibana ibatakin tuadi mais na mouvement moi c'est que j'étais wana tant bakei ba monani le 25 na Tongo mais le 24 nango déjà Papa Diangenda a donné reconnaissance officielle à l'église au l'état colonel Beja pesa ki na yete ba kimbangista ko sambela lokola ba royaume so ba chrétien so catholique et protestant et salutiste. Alors, le premier groupe qui est le 25 décembre à Tongo, c'est le Liboso. Alors, Papa Diangenda a caché un groupe où il y a mais il y a un mokili mobimba. Pambate ko na bino tata na ngai tata sima ngwa leksenga ibino. Alors, ba pesa ba pigeon misatu oyo a boire rabi ndenge ba pigeon la ke mokili mobimba ndenge groupe pe ko tambola. Et pas même l'église mangiste dans les comités mais groupe au coma l'église est après. Alors le coup là Papa Diangenda c'est que papa qui se locale à Yakape tant que comme Salimaka a 5 na groupe on a JTK ils ont azé ya susu
parce que papa qui souhaitait avec comme la mokoto alors à 5 les sous était le même groupe le 25 et Zonga alors le 1er janvier maintenant la deuxième fois on va kendeki n'est pas papa Germain lagi donc exactement le 1er janvier 60 n'est papa Germain avec Obaxama na bato ali bosso na groupe ya Jiteki au le biso ali ba membre donc papa Germain bali moko batata na biso ou bandaki lisango ya Jiteki bali ba modèle pour na biso mbala mingi toute occasion ya sonaye na église donc na culte tout comme on ndako alors peut-être sur témoignage il y a les cambo le biso Hollande na quatre églises bangiste mais particulièrement na Jiteki na groupe oyé to bengi ay conseil général et pas na biso et to bengi la voix d'Isaïe ndenge to yebi ata na commune maire ya Kinshasa paroisse negi na Buka mais pas na biso wa to commune maire comme est attaché na RTNC et ndenge pe yaki éloquent avec Oloba et avec surnom la voix d'Isaïe donc avec le roi de Moulenga Pembe c'est-à-dire pas zali fois le bafo boyokai et biso toujours nga ba pana bango parce que j'étais qui to bien 28 personnes dans le 25 décembre 59 mais tant que comme le 1er janvier papa Germain ba ko sama par contre 36 personnes donc 8 personnes ba ko sama oui yaki na kati après on a comme les lois à travers le monde donc papa Germain ali modèle et pas na biso c'est vrai que l'émotion elle est pas au Kabouani mais bon parmi les 36 personnes le 36 nombre exact batikali vraiment à compter au bout du doigt mais bazali parce que pour citer Maman Nzimbu n'est toujours à Boïtoranaya mais à Bruxelles Maman Masaka Jeanne Azana Kinshasa tous allés naïa wa Maman Masaka Jeanne Maman Kana Azana Paris en tout cas bali compter au bout du doigt bamsou bali na matadi bali parce que dernièrement 2019 plutôt le 24 décembre toki dans camp de 60 ans toki na quelques personnes au balani bandeli ba brevet pesami na bango par rapport à bravoure au barana ngondengil kay bandaki na to komi lelo biso to landa groupe tamle mokili mobumba donc papa Germain bali ba modèle pas na biso biso mkumbo tozango lelo tozomeka kolanda eza makolo na bango papa bango ba check biso Hollande ninga mbala mingi dans la dernière fois to sole mo muke na yaka na ndako mais souvenir mususu tango papa Simon qui manquait en richesse spirituelle avec une grande temple à Bukama tout carrément na photo jour le 12 septembre 2014 donc photo na yé na maman ngana kadi mais bon il y a maman Nzambe 6 ans après le otika biso mais on a ndako barmi na rato sona étant ba nommé vice-président général na ito sona yé na hôpital peut donc to kindeki na hôpital total ki nande gwali pembeni papa Kimbangu Banzanga Spago to no talaye et l'air nous a réconforté biso na musala donc na mukusa li ba modèle pour na biso et ne to ba biso to meka Hollanda ba pana bango ndenge ba te ba pesi na biso biso be muke muke to meka ko pesa na bandeko biso to na bango ilongo pour musala Nzambe ken liboso to zala ni titre na ona jeteki non j'étais na li vice-président général na li Hollanda révérend Sikonti de Moutidje Jean ali président général ngai na li adjoint na ye évidemment to mis ça on a fait maman Timba on te kotika biso na le 8 mars il y a année 2020 à tika biso na lobi boye tozalaki sisi natikali nga moko sope mokano tata Nzambe topese merci mpona saka na eliki ya moto mokili te po modele oyo totikalaki mama te tata te mpe tokoli toboti bato solo nandimi eke tozalaki na Nzambe me na lelo na liboto ya biso toyebi te so moyini akotaki so mpe likambo ya tata Nzambe na sanza moko nakunda bibembe boni marge tata moselemene nakundi ye te mais quand même navandaki esalaki biso pasi moko tozwaki sango ya tata mose na bino bapa na bino ye moto alobaki maloba
na bato bayaki aki maladi me aki makasi. Après sima mikolo nga nake na vandi neti ka Nzambe abengaki nga kende maluku na okuta yo tension esalaki mabe, tension mabe akanisaki mpe mingi. Oleki ye alingaki nde ye wana boyebi yango bien. Modele oyo alingelaki mama ya mpasa ya matete non eyaki likambo so alinga te leki nazanga liputa, alinga te leki nazanga eloko ya kolia. Soka alobi ka yaya etala boye yekala ese bimi bangi bapotole ndako kala koti azwi mbongo afuti ndako. Merci bolamu ya moto Nzambe moto ayebi yango. Soki osalisi na gauche droite ayeba te. Me nasengi bino kuna bozala makasi, bozala na elikya ata ndele na ngai oyo so na kosala mikolo mibale tokutana na bino. Bokenda makanisi gauche à droite te, bozala bato ya bwanya, bozala bato ya mabondeli mpona ete un jour Yesu akozonga lemso akopesa biso mbano ya mutu na mutu. Tata na bino alongi asali mingi na ngomba kimbangisi na banza bozolanda babilili wana bomoni tozaka na kati ya lupango kutu me bilili ezosala banda butu ti tongo etani bato bakodefile. Yango wana sengi bino kimia, bino so boza na kimia nga mpe bopesinga kimia, bino nyonso kobanda na Autriche ti na France. Merci natiki bino boye na kombo tata mwana Molimo Santu. Papa Germain azalaki papa moko epa na ngai, azalaki mpenza papa oyo nazalaki kolinga ye mingi epe alingaki ngai mingi, surtout soki na ye koluka oki oyoka bisanga oki aza kuna libanda, mais aza kosekisanga mingi na makambo ya politike. Soki aye atunga bia nininga boni mutu na bino azokoka te wana nga bia papa zela okomona makambo nini tozosala tozobongisa mboka oyo kala mingi te okosepela. Papa azongisi na alobi mwana il faut aya kuna epai na biso epai ya papa. Soki akomi epai ya papa biso nde tokopesa ye makasi akozwa pouvoir wana. Vraiment papa apesinga mpasi mingi ntango nazwaki sango ya liwa na ye etikala na ngai pota moko monene na motema. Nayebi te ndenge nini nakoki koexprime mpasi ya liwa ya papa na ngai. Donc azalaki monima oyo atikalaki na biso na maluku etikalaki kaka ye.
oyo atikalaki eza vraiment ye mpona ngai vraiment eza mpasi mingi na motema. Bon vraiment napesi kaka akende kopema na kimia esika bakondo kotika ye na mboka nde ya suka biso mpe totikala awa bana bandeko bazala makasi et surtout oyo baza na libanda ya mboka napesi bango nyonso kaka mes condoléances bazala na courage oyo aye ngonga ekoki etikali mpe oyo ya biso eza moto na moto aza na re na ye ye akomi na re na ye akiti biso tocontinue. Merci mingi. Vieux Germain azalaki ya na ngai azalaki ya moko alingaki bato nyonso ayebaka likambo kokabula te. Malgré ça famille epanzanaki mais asalaki tout asangisa biso mais bamosusu batiaki moto makasi avant ya kufa eya na biso neti na matete akufi ngai nkutu nazongelaki na nzela babengi ngai kokoma te kuna mobulu eza kuna se na nkutu mabola azalaki kuna bamali komonaka lokola eloko moto akolobisa aza te mais mwana mosusu aye koloba na ye ke o te keba awa bitumbe kozala aye koyebisa mama na ye no telama atelami biso nyonso tozongi na maluku tokosala matanga maluku après quelques semaines toyoka susu yaya akufi. Alors vraiment mpo na ngai esali ngai mpasi mingi nzambe asunga biso tozokende mboka jeudi abatela biso aller retour vraiment oyo naza nango yango nakoki koloba nalobi nakoki kutu koyeba te nombre ya banini yango wana nakokopesa yo puiske nakoki kolobaka ye azalaki neve mais azalaki mokolo na biso. Alors na ndenge azalaka mokolo na biso omoni ke malgré azalaka neve mais azalaka supérieur na biso soki likambo akoki na ye azalaki mpe na ye koconseiller biso parce que azalaka vraiment depuis toza kokola azalaki moto ya kolinga mpenza makambo ya nani te soki amoni oyo na likambo oyo etali ke ça ne va pas il faut kaka luka conseiller yo d'ailleurs ngai lokola nazalaka mobulu ngai personnellement naza koloba nazalaki mobulu na bomwana na ngai koleka leki na ngai alors bango banzalaka nde basoda baza kokanga ngai so bayaya batindi bokanga boluka ye bango bato balaki basoda na ngai alors naza komona bango bato mabe mais ntango naye kokola namoni ke bazalaka naloba kutu nini bazalaka mpenza bato oyo baza koluka ngai nazala ngai nabonga ntango naye kokola namoni ngai be oyo nazala komona bato mabe oruke bato malamu na kote na ngai donc nakoki kolobaka naza na basouvenir ebele mpona minoko Germain à tout moment so na lobe mpo ngai naza na intérieur nazalaka na mbanza ngongo so na ye tovandi wana toza korecapitule makambo na biso oyo ya bomwana mwasi na eta doyade mwasi ne bazaki mpe kokatana koseka na makambo oyo biso soza koloba na ye oyo ya bomwana na ngai donc ezalaki kozala mwa ambiance moko ya esengo lelo naza na regret malgré liwa ezali ya biso nyonso mais eza eloko moko soki bokabwani ye esalaka kaka mpasi na motema ayebisaka ngai ke awa neve ça ne va pas naluki mpe moyen na ye le lundi pardon le mardi nayaka mardi natuni santé to esengo kaka te namikomelaki kuna te na butu na yango wana leki azalaki awa azongi babengi ke aza lisusu te ezali nzela biso bato biso nyonso yango na lelo toza na eteni oyo tozali ya circonstance oyo nakoloba ya basouvenir non
azalaki en même temps neveu na ngai akomaki naloba kaka papa akomaki yaya donc asali nyonso asali ebele mpo na ngai na vie na ngai bana bomwana na ngai ayebi ka depuis bomwana donc nazokokola na miso na ye donc nakoloba tu souvenir te bongo eza toloba makambo ya nini ya scolarité makambo nini nyonso wana asalaka nyonso asalaka mpo na ngai nayebi nyonso asalaka mais je lui dois beaucoup yopesanga mawa mingi na ngongo tozali témoignage ya papa Germain na ntango azobela parce que ntango abeli mbala suka tozalaki na ye pendant plusieurs heures avant qu'abema na hôpital et puis rechuter quelques jours azonga na hôpital mais ntango tokutanaki na ye wana akomaki bien aza papa moko en tout cas et puis même à chaque fois que tozokutana na ye ezalaki kaka batoli baconseil surtout ya devoir ya biso bana envers parents. Puisqu'il a reproché qu'il a lobby, mais docteur, ça fait longtemps au monde en a ressuscité. En tout cas, il y a ceux qui nous ont dit qu'ils ont makasi, ils ont dit qu'ils mais il y a autant de volonté, il y a alors, je suis pas qu'il y a papa Zalaki na bolingo mingi pas na biso, alingaki vraiment biso bana to talaka ye mingi. Et là, on dit peut-être moi faute moko ya biso bana to Zalaki na mo ya mwana. Ça c'est sur le plan un peu lien familial, mais sur le plan santé na ye, tant que kutana ki na ye wana to sololaki. En tout cas, après ça qui ngai impression que non, Mouto Azoti Kabiso dans quelques jours. Non. Parce qu'il était très fort. Et tout le temps qu'on a passé ensemble, c'est plutôt lui qui a plus parlé que nous. Yinde Moutalobi, avec la biso masolo ya Congo nenge zalaki na époque na bango, nenge bakolaki, nenge basalaki, nenge asumbaki banda kunaye. En tout cas, ça m'avait beaucoup marqué et je ne pensais pas que nous, dans quelques jours, on perdre. Même sur le plan santé comme ça, en tout cas, il avait vraiment récupéré. Par rapport, il y a tableau naé à départ, il y a des difficultés à Kopema. Tant que solo là qui naé Juruana, en tout cas, il y a comment qui bien, tout solo li naé, tout le monde a que non moto et quelqu'un a signé sortie, billet de sortie pour Bimana à l'hôpital. Effectivement, c'est ce qui a été fait. Moi, j'étais là samedi, le mercredi, à Bimakina à l'hôpital. Et pendant qu'on s'est préparé, tout à côté là, na banane surtout, mais tout pour apprendre malheureusement que donc il on a tiré vraiment na papa témoignage on a tiré na ils a devoir ya biso bana envers les parents il on a retenir na on a pe na koki ko transmettre et pas ya bana na ngai que quoi lobi na ngai papa docteur ndima kiteke na koki ko sala na hôpital à Boui na ba moyen te na vanda na chambre boy ce qui na vandi na chambre ils a parce que na bota bana na sali na kolisi bana na tangisi bana on na tangisa kinde bango bazo sala ke na kota na hôpital à modèle boye ba futela nga baso ko na ngai moko na ngai na kopate et le kotikali nga makasi na papa yango docteur Serge Menayami. Moi, je suis gynécologue obstétricien. Na komba tata mwana pe Mulimu Santo. Papa Germain Masunda Azali nde président na biso ya mibale na kati ya groupe ya GTK Bukama. Banda tango wana Zaki président simanango baye kotinda ye na direction générale. Alors ngai siko kina lelo yo na ndenge totiki atiki GTK Bukama ngai nde nazali président siko ya GTK Bukama. Papa Masunda abosana kata mukolo moko te kobusana GTK Bukama. Soki cotisation ezali, soki voyage ezali azaki kopesa biso mbongo. Pe tango nyonso soki likambo ezali soit na direction générale yende azaki kotelemela biso makambo nyonso pe kolobela biso. Surtout ngai azako bengisa ngai be tango azaki pe na maladi
toyaki kotala ye tosalaki ndenge tomonaki ke azali tata na biso tosombelaki biloko ya kolia banini toyaki kokuma awa na ndako asepelaki makasi alobi bana na ngai solo soki mokolo ngai na kolala bosala makasi bino nde bato bokosimba serike na ngai liboso bokomema yango malgré ke ikotombe na periode oyo na makambo ya nani ya maladi oyo ya virus nani corona nde yango wana sikoyo eza na biso pasi me tozaki na pusa ke toyembela tata na biso tosepelisa ye ti akende na esengo kasi nzambe ye moko ayebi me mercredi tokozala awa tokolala awa ti kina ke tokende kobimisa nzoto ya papa na biso ti soki akei na mboka biso mpe tozongi nzela akei eza nzela ya biso banso ye aza molobeli na biso ya jeteki bokama toza na biso toloba tomoni ke toperde élément moko meme na groupe ya biso ya jeteki papa Fumalongo azalaki soki asengi eloko ye meme ata eloko ebimi te akokamata mbongo na ye moko ya poche na ye asombi eloko wana papa asengaki apesi ata groupe ekozongisela ye nsima me alingaki toujours ke jeteki eza toujours liboso tokoka kozala nsima ya baninga na biso mosusu te.